www.photonapoto.com. Everybody, let's go! Hey! Pour l'envoi de vos colis, bagages et autres courriers express à destination de Kinshasa, Brazzaville, Pointe Noire, rendez-vous vite. Bisotoali Inter Express Business. Tout le monde est na bateau, pe na avion. En tout cas, il n'y a pas d'abisso, ma collier, ça l'a deux jours, livré dans Kinshasa. Enlèvement au Félé. Donc, il y a vendredi, au plus tard, mardi, Bozana Yango. Petit colis. Grand colis. Pona. Le transitaire de référence. Inter Express, la solution pour les frais aériens et maritimes. À tous dans la province Nini. Sokoko Makata na Primouské. Pour les transferts de fonds, argent rapide à Kinshasa, par l'intermédiaire de notre partenaire MoneyGram, Inter Express résout vos problèmes. Au côté de Mbongonayo, na Tomouké. Commission Inter Express, comme ça. Inter Express à Paris. Voilà, bonjour mon daté, bonjour mon anion, ce balobi à Poto na Poto meilleur site de l'année. Il y a eu mon collègue Dova balobi Poto na Poto des eaux la Moussa Makambo et là 2019 toko banda on a badoué na biso toko banda on a battu na biso tolinga makasi pour na courante bango visite partout place Bazali dans le monde tout ça a si qu'on a pasteur l'été à Kanda. Depuis ton côté 2019, notre lundi pasteur était à Kandate. Et puis pasteur a bon acquis belle la circulation, mais comme on en a été. Tu évites pasteur à toi qui problème nini. Pasteur a quoi les qui le camounini pour à mon ana qui le sous-soutient. Tu ton côté 2019, oh yo, n'alluki est vraiment ma casse. Tu ton monnaie mukola lelo. Tu le côté banon bilan 2018 et les kin dengeni. Bah pasteur est belle, bah zo les cana, bah pisse biso bilan ti. Et on lelo vraiment au soir, mon salan zambi peut te bah bilan on colle kan dengeni. Mon salan zambi bonjour. Bonjour maman. Bon qui mes ali. Tata na biso ya likolo zo batela na ngolo na yeki mezali soki ezalaki na ngolo nzambete nde eninga ke ezala pasi na lobaka citation de vie auto zo vivre par rapport ya circonstance ya vie ya lelo. Pourquoi lelo na mboka mundele soko pesi mbote bonjour mundele mama wa kozongisa bonjour mais biso ko pesa mutu bonjour mais mutu ozongisa moi bien. Ça va un peu parce que nyoso ezo marché té tango mingi soki na za liboso ya intando ike ya mbwete na kota na mozindo ya mituna na yo na lingaka ete na pesa nanu libota na nzambe mbote tata apambola bino nyoso bozolanda biso nga wa bino na pusani lisusu liboso na bino pambate. Et l'okwe meminga liboso na bino eza bobele pema. C'est très important. Pamba te soki peme zala kite, toninga kito kouta na te. Nalo baka boye. Nyonso toko kouta na nango na sena moi oyo, eza pema nde mutezo sala to kouta na nango. Pomo kufi ako tika lako kouta na nango te. Mune na nzoto ebate lakate, soki ezala ki munena nzoto ebatelaka me yanga pepe kala kota mabelete pamba te awa na mboka na ngato benga ki elephant d'Afrique ngana kanisa ki sikse o pepe kala salaki ekobatela o yanga mapolina mwasi na ye sikse ya mobali etikali ata kobatela mwasi telelo mwasa za wapi na mabele pena bakisaka boye soki ezala ki mungongo ebatelaka mais oyanga mari misamo akota mabelete
mwana mwaso ebaye koyemba kitoko kende na fikini omona mari misamu ba jeune fille plaît la salibino ninyema ya ya na salibino ninyema ngana kanisa ki biloko wana nyoso ekobatela mari misamu e batela etelelo mari azawa na mabele pena bakisaka boye na mboka na ngesa na batu moko mibale aba yebake lamba makasi fumu pa kester na kulutu na ye papa wemba ngana kanisa ki bilambe kobatela bango bilambe tikali kobatela bango telelo baza wapi yaya mboka na ngabasi ya kitoko bazali ngana kanisa ki kitoko ebomba kape batelaka yaya mwasi Laetitia bongote kende na kati ya famia dabo mbole kune longia mabezate bango moko bavandi bayokani balobite lokola na kati ya famia dabo mbole longia mabezate bango nyoso bazaka kitoko babimisi mala mbongo bakeko pesa papa chérie ben pia na leader amufube ayembe la Jeannette bombole nzembo Jeannette bombole mayele masilinga na komizoba na lelaka yo uye ngana kanisa ki nyoso wane kobatela Jeannette bombole e batela etelelo Jeannette azana sa mabe ya mabele to tambola na kobanga nza mutu abatela keza bobele nza trouble moko ekoti na minute ona mboka ona ko papole lango penza batu biebe sutu na eglise pasteur babita bamba tata na eglise za pasteur nako beta batolo lengwa na papolo na nyatiyo na kwesi yo oko ta hôpital tata apambola biso merci. Merci mon sœur Lanzambe. Bilan 2018. Obunga ki ça fait beaucoup de temps tande ko mona te. Bilan 2018 et pour 2019 comment est-ce qu'il est parce que ba pasteur bele ba lobeli ango te. Yoza mon sœur Lanzambe obiso nyoto tcha moté ma totika la kande na yo. Pour yondo lo ba ka vérité. Okopi sa biso bilan 2018 ndengeleke. Merci maman. Bilan ya 2018. Na lobango libota na Nzambe ba yoka. Na lobaka boye lité a pété bébé sibino o sikweza lité a kanda o ya koyoka tenga ne peto koyoka na tena zolo ba bieto ngo midi pe pourquoi bosana nga ningo bosana libela mama bota yo boniko e komini nyango e balekauki bambisi ya minene babimi vimana soko vimbana pasuka soko pasuka Ogo sale lo kote. Bilan ya 2018 o esengeli to sala. Basali ya Nzambe ya mboka na ngana 2018. Basali e lo kote. Basali bo soto ya makasi. Bakaboli ba fami. Papa na mama na bana bakabwani po na biso banani. Basali ya Nzambe. Ponga pe na lata kana ber na bango. Ozola na mama makam na zolo beza très important ba pandi ba fami basali lo côté na 2018 wana bilan pona basali na nzambe mutu akotuta to lo koloba ke ya sali musale ya solo pona mboka Congo mama azamu yibi peso ko moni lo kwa bongo Bengangai. Malembe. Esika mosala nzamba na zoloba. Soki na bimisie mi chopo na mbeli. Malembe, malembe. S'il vous plaît pasteur, malembe lobalo ko mosala. Zopesa kaka exemple. Na lobite ke na go chayo mbeli. Ezaka kaka exemple na zopesa yone muto zo remplacer basala nzamba. Na zo remplacer na ndene. Bo yone vandi ya zotuna na mituna. Fona pesa ke exemple po ba mona ke soki yoku tuna zo salobo enzete ya go ya. Soki ya mobe ya go kauka. E bongo bango ba nzeta mibesu. Tango na okuta na bango. O sa bango. Mama, po mona ngana no place na zo bunda te eh. Pasteur yo bundaka. Makasi. Pe banda tongo na lamuka ki posa bitumba makasi. Soki na kuti betis na nzelo ko yo kane lenga bitumba. Na kata ka bilamba nyoso. Oh. Tango na zo bundo zo santi pena mabele na ngezo ningana. Nzoto amibale zo ningana. Na zo bunda loko la boxer, loko la catcher américain au Kamwe. Baselier lo kote na 2018. Peuple a souffrir ma kasi. Peuple a nyo kwa ma kasi.
Tene na kingasani, batu bazo la lanzala, batu bazo souffrir, na ba kimbaze ke kuna, basali anzambe bo sali lo kote. Mama kolanda ba plein ozo mona te osoko kuta mosanza me moko plein. Soko kuti mosanza basali plein tili banda, mona ngolo kola mbuteyaje mituka. Nzele zate mituke sali ambu, mbuteyaje. Ko mona ngobo nzambe te. Mwana mona kangobo nzambe te. Bon basali anzambe na ba pisa tubilo ko olia. Yoka mama. Ba yeba ne modèle à côté là. Pour ma bota nyoso ezala na tout droit. Soko moni li kam na kati ya fami, yeba lolenge nini ya kolobela ngo po fami epanza na te. Po ete zana basale nzambe bele, po se na bango eza nini. Alo ba po ba mona ye mosala nzambe ya mune, ya munene. Na sima ya koloba fami epa, epanza ni. Na baki saka boyi. Toke ne po na bilan 2018, oya ba politicien muto asalie lo côté na mboka o nga muto aso ebisa o mama pe lo kwezo manke nga pona zo sanga munduki oh oui nga soki na zalaki na munduki na koko sili sa ba politicien yosu na ko boma po ba salie lo côté na 2018 peuple azo continuer toujours ko souffrir peuple azo la lanzala peuple azo nyo kwama boniko mama pe sa chance na presa sika likambute. Tu as coupé sa chance, mais tu as fait bandi mabe. Quand tu as coupé sa chance, mais tu as fait bandi mabe. Merci. Politique, il y a un baboye. Bon, mais ma biso na politique, il y a soso. Comme ma biso na politique, il y a moussele qui était. Mais ma biso na politique ya soso. Wana batu bavandi kimba zo lobani nga lobani ni pona soso na muselekete. Muselekete. Yoka elembo muselekete. Ya ona lobi ke babandi deja ma mabe. Babandi mabe. Na yoki pe musicien moko lobi boye, mobali ya pembe akota ngongite na ndako losako. Mobali ya pembe akota ngungite nanda akimi akotaka nandako losako naningina lobela boye muselekete soki abwaki maki asundola kamaki na ye kasi soso soki abwaki maki alandela kamaki na ye tele siku eloko nini esala makamaka via muselekete yango na somo neza politiki ya peuple na biso awa. Politique, il y a des politiciens. Tel est le cas où nous sommes les salaka. Nous sommes les abois qui maki. Akei. Et ça, c'est la vie du peuple congolais. Tant que nous sommes les abois qui maki akei, maki s'est développé. Parce que maki wana tant que moi, na botami, abimaka na propre fort na ye moko. Maman na ya zate. Tant que nous sommes les moutou, pour abimalibanda, qui ne koluka, n'est-ce pas, n'est-ce pas, lukaka. Okomona tata na ye ya mutu rouge atelemika kabwe peme na lidusu tangu bana bazobi mokomona kangi mwana seni aliyeye oh eza lokola peuple congolais azo vivre na pasi azo nyo kwama mutu akokipe ya zate mutu akolandela ya zate soki amonika kama kamwe soki ne claire tani ngalo baba kangi ba chena bo na boloko. Na yebite soko zola na makamona. Na comprendre vraiment. Foko zala mwasa mayele. Mm. Po yebite nini nga na zokanisa po na yo. Soko za mwasa zoba nga na koko nyato bambata po kamwe. Famina wape ba regrete. O na zokanisa yebi nga moko. Famina wapa bongama. Tolanda. Mwasa na nzambi. Ba chaso kresi bimi awa na uki. Kasina sili sapo na soso te. Ah, na lobi moselekete. Te. Okay. Soso siko ya sala kaboye. Abwaki maki, avandeli, ateti yango, bana babimi, abani kotambo lana bana, soki ya liye, bana pe baseni, balie. Soki ya lalinzala, bana pe baseni, balalinzala. Soki ya bali, bana pe bakeko sani, bakeko bala. Omoni sika babandi biso ma? Biso sito bali? Ti. Bango baseni? Babali. Merci. Ah, vraiment pasteur, tant que na ba chanson et bimisika, ba chanson chrétien, na si ozoyoka
banzembo bimisika parlant obi basala nzambe basali lo mo côté benga na mon ki ba doré du son nzamba please na ba chanson chrétienne na bango na bito sozo kan zembo mo ko zo beta makas awa ya pasteur na biso mo ki bimisika ele ya libala quand même ça faut féliciter quand même merci beaucoup tata zwa lokumu po ite libala za mokano ya nza ya nzambe. Ah, mama, na yuki posa kuboma mtu na maboko. Nani? Ngai. Uboma na? Na boma kaka, na ba inosa, na yuki posa na boma mtu na maboko. Kye prison? Libala eza mabete, esengeli banzembo wa libala pezala. Na sepela kana nzembo wa libala, meyangambu na bisote. Na sepela kana ba oya mokili eh okolimbisa ngai ndeko moko na lingaka ye mingi azape mwana na ngame akima na eglise Gibson moko lwa libala i tikano konyokolonga pona sine linga ya na libala oh na libala ngo osomona pourquoi yo musicien chrétien. On zappe tata mobimba. On zappe tata mukolo. Yo ye me la miso ka banze mwa libala. Mais yo moko linko balate. Est-ce que biloka bongo sa kitoko? Boni bo eko? Eko mini nyango. A me maki biso na stile. Na bala ye. Nzambe na ye to salanini. To bala. A balite. Ola suki sa wana. A bimisi. Oye sa ko tumbo la nga makasi. S'il vous plaît, pasteur. Kitampi. Si maîtrise nan. Ozo mona ke banze mwa zana sikse. Tango so yembe la bato, yo moko foza la nani, exemplaire. Yabanze muna yo. Mouma ki ozo yembe la biso, yo moko ze exemplaire te. Oso tinda biso wa, wapi. Otinda ka biso ne kobo, po biso pe tozo landa yo. Oso tinda biso ne kobo. Bala yo moko. Mobi misi banze mwa ma bala, bala. Yo lingiko bala te, biso ne, to bala na place na yo. Papa, nana le la kaboye. Mombu na nzambe, mosali ya nzambe papa. Soki yoko bala te. Sunganga tena mbongo na yo wanangana kina tako bali langu ata muasinga na zolu ka mbongo. Oh, yo bala te. Mino bozana, ngana bali te mama. Omoni teli lo bamoko na uti ko bimisa hapo na yo. Kenny. Ozakape mwasi kitoko eh. Eh pardon, to evoluye. Na mwasi kitongape la zama mbali na ngai. To evoluye kasi. Nako boto la yo. Asunga na mbongo na ye na pesa yo ezalaka. Tokomi ko chito komi na suka na pete zere pwe kuna pesa ka mwa sin pasteur. Alors pona ba élection elekani, élection elekani na mwa sik élection elekani très bien makasi. To bandi 2019. Ba pasteur na biso a pesi bilan 2018 tembe yo to pesa biso me ba professeur bimi. Frère moko deja to landa bi ke na niveau ya dimeté industriel des pasteurs minene ba kufa parce que nzamba biso ba bonga ntoko boma bango et te ke yo mosala nzamba zo ki révélation to zo lbani pona révélation wana. Merci beaucoup wana mosala nzamba mutalobi yango eh okoko ye ba komo na ye tant to landa ki frère na biso José Baka. Ah papa Roger Baka eh? L'homme dédié. Merci. L'homme dédié, papa Nabiso, Mosali Nzambe, Roger Baka, na respecta ko makasi pe na zo respecte yo tilelo. S'il te plaît, l'homme dédié, tozaba na Nzambe, mais loko moko na koyebiso Mosali Nzambe, peuple a zo souffrir makasi. To évite distraction. Distraction leki makasi ces derniers temps. Baseli Nzambe omi bale ba kokufa na limete ya biso nini na kati. Peuple asa na posa masangu. Peuple asa na posa fufu. Peuple asa na posa musala. Peuple asa na posa liatonda. Peuple asa na posa futela. Garanti 3 mois. L'homme de Dieu nini yango boye. Mama, na ko fini na place na yo eh. Pardon pasteur. Pardon vraiment toi na place. Toi na place bota na biso, finga betizo na musala Nzambe. Toi c'est trop. Embouteillage, peuple a pas sa banzela. Basel en zame soba au koufa, et bison ni nakati. Kebana ba masakoli abouzobe, pour comme il disait le peuple karabou na loyenge. Libang est en panza. Malem. To comme il a fait émission, parce que le monde y a passé, comme il m'a bien ma casse. Est-ce que vous pouvez se bambouter à ce n'abatou, on a la carte, on a le coyo siliki ma casse.
moto ambongo ebele Patrick de pana maboyimbo papa na China mosungi monene yaza na Paris Dieudonné Muya Muya Dieudonné na Italie na bosanité Arlette Izua na Paris Animaya maman a hérité Manuela pona mituna topé ba question benga na 089 78 37 29 na lobby 089 78 37 29 kandeza mupaya libota na nzambe bolimbisa ngai merci. Voilà, la profite n'est pas ça, mais on na Patrick Linda Seka na kaka balobi na Leeds kuna na kati ya Angleterre ba gros bisu bisu kozali pour kapa na pesa mbote na nga juste qui toko pembele Jomas Masikita arrive au Kechu na pesi bambote na nga lisusu ya trop balobi ah muta claro nani Clarisse weti la patrona muta claro nani ah ezoki makongolo mushedi kongolo mushika mwana pota tongo vina nga kongolo mushika na bosanite balobi Neymar Neymar tu na lâche Neymar famille lâche notre ba gros bisu. Pour qu'à la famille Kouya, soit à la Kouya, en tout cas, à la Mpandi, famille Kouya, ba Laetitia Kouya, ba baby Kouya, ba Souski Kouya, ba Jiste Kouya, ba Ketcha Kouya, ba gros bisous à ma chérie Elisa Ngole, la bosse en soutien, parce que grand merci à Pasteur. Begon, on n'y a pas l'obal, Pasteur Bikambali Bala, ba félicitations, Begon, on n'y a pas la maman qui m'a été à Pasteur et Kota Kyo déjà. Merci. Ceux qui n'ont pas pambo la mopé, on a bien ma casse. Yaza à Londres, on a fait un avion rapide. Les camboutés, bango batin d'Akaka billet, n'a aucun n'a pas. Oui, mon bon bambou a billet. N'a pas bon bambou, n'a pas les airs, bambou, les airs, n'a ok, on a commis presque dans ce souk à Bako, mais ça, on n'a pas la lami d'ov, poton à poton et ma camou. Merci de l'année, vous a toujours branché. Célébrez mon conseil à Talo. À la prochaine, bye. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de CP La TV. CP La TV est un décodeur qui est un bon partout où vous êtes congolais de la diaspora. Au sommet de CP La TV, et ça ma chaîne Nia Congo, PA Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundesimage, Genesis, Pressplay, donc ma chaîne est belle et Congolais, PA Congo. Je suis du nord au sud, de l'est à l'ouest. Je suis venu à Bozoum, sa promotion à 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Je suis venu à la promotion. Vous savez quoi, tellement de clientèle. Et puis, souci à ces plateaux, ça va client, je suis venu à la promotion à 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que dans le stock, nous avons ébélé, mais après la limité, c'est vraiment vraiment limité. Vous allez ébélé pour benga, pour y'a consommer des codeurs à circulatifs. Ma maman, et c'est mon avis, nous pouvons les accoudre à la carte pour ma filmer, vous avez les assoir en ligne là en français et en anglais. Ma film en nigérien, il y a ma congolais, ma africain, vraiment comme ça, les uns à la carte. Ma papa, tout cas, si vous avez tout télévino, ma chaîne, il y a sport à la carte. Donc, football 24 heures sur 24. Aussi pour les enfants, bien sûr, pour Canisibilopé, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, et ça pour la Nakati. Donc, toute la famille de partout, n'importe quelle génération, vous recevez la Nakati. Et aussi Gospel, l'évangile 24 heures sur 7. Pour la minute, vous pouvez taper minute, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant, quand on est besoin de la masse. Bien le numéro, bottine de la biseau, ma coordonnée la bino et puis biseau de bottine de la bino, c'est pour la TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter c'est pour la TV.